makambo ezalaki neti kaka ya kokanisa ekozala te enfin 2022 25 mai kotika. Oui, esengo ezali ya makasi première Noël après clôture ya premier centenaire église kimbangiste na lotomo ya tata mokonzi abule papa Simon Kimbangu Kiangani Kinshasa azali koyindisa mbotama ya solo ya mbotama to ya mbotama ya mwana na nzambe na boye na ye ya liboso pe ya mibale na kombo ya papa Dialunga na Kiangani Salomon conformément na Apocalypse 3 verset 12 na molongi na kokoma na elonge na ye kombo ya na kotia lokola likonzi na ndako ya tata na ngai pe na kokoma na elonge ne kombo ya nzambe na ngai pe kombo ya ville ya nzambe na ngai Yerusalemi ya sika heureusement ka songi biso a préciser Yerusalemi ya sika po yebani ke nkama nde Yerusalemi ya sika pe kombo ya sika oyo nga na kozala nango. Donc pona kolobaka kozasio na kombo karate ya Yesu na Nazareth me Dialunga na Kiangani elobi ekokisami accomplissement. Donc yango zo komona que le 25 mai koma na nguya na puissance na nguema po eza date ya solo ya mbotama ya mwana nzambe. Donc molimo nyonso wana ya le 25 mai yango lokola l'état autorisé marche joyeuse pe pacifique mokonzi abula lobi alingi koyoka lokito po ete lokumu ya mwana na nzambe monisama po soki abotamaka te mbele toza na lingomba te soki abotamaka te mbele lobiko epa na biso eza te po abotamaki asalaki mosala tata na ye andimaki liwa ya sone kulus makila na ye yango esopanaki po tobengama lisusu bana na nzambe. Donc dato ya le 25 mai ya naissance ya mwana na nzambe yango efongola banzela nyonso tozwa lingomba yango tozwa pe lingomba kimbangisi yango pe tozwa bakimbangisi bakretien. Donc eza fete ya monene na bafete nyonso pake eyaki mpo abotamaki soki abotamaka te mbele kokufa koseko ezalaki te. Donc lobi ezosenga lokumu na mutu nyonso abengami mondimi d'une manière générale parce que yebani que le 25 décembre eza date ya solo ya mbotama ya mwana nzambe te esengeli bato nyonso baya kopesa lokumu na mokolo ya mbotama na ya solo pour kofete le 25 décembre kasi eza na date ya die soleil. Donc bapuize na paganisme. Donc pona kolobaka tosambelaka die soleil mitra donc tosambelaka yesu ya bato te wana tokumisaka nde die mitra mopakano. Donc bandimi bazokumisa nzambe ya mopakano yango ozomona sata azokoma lisusu makasi koleka yango biso tolongwa kuna ozo comprendre date ya solo sima ba recherche biblique théologique spirituelle nde tomoni ete le 25 mai pe Bible appuye yango Jean Paul II papa ye ko appuye yango ke nzamba aza moto mwindo Yesu Kristo aza moto Afrika abotami na nord ya Angola pe bosala ba recherche boluka identité na bino bato mwindo même mokili oyo ezali na nord Angola c'est ça RDC c'est ka bakota nkamba kuna. Donc Jean Paul II pape catholique asungi biso pona bango na doctrine catholique le pape est infaillible. Donc l'infaillibilité pontificale oyo alobi surtout na matière doctrinale lokola wana eza dogme. Donc eza ya solo po aza représentant ya Christ le vicaire du Christ. Donc akoko loba lokuta te wuti na nkolo ye moko mais soki alobaka ke Yesu abotami na nord ya France mbele ba congolais bateka mapango bake koluka kuna mais lokola eza likamba bato mwino nana kokipe tala pasi na biso. Donc et puis ya mibale pe Gorbatchev a témoigné qui a zwaki pe révélation ba liboso na yoka pe président mokonzi ya mboka azwi révélation ya nzambe a invité ba journaliste à saluer point de presse ou bien conférence de presse à lobby. Le christianisme apporté par les occidentaux c'est un christianisme étriqué et déformé. Donc christianisme to likambo yeso ba missionnaire ba yelaki biso ba mindele eza ya kotengama ya lukote eza pende ya solo te ba juste ba tune siko nana ko memela biso christianisme solo alobi un noir yokanan précisément de l'Afrique centrale du Congo c'est-à-dire RDC bo comparer maloba pape bo comparer maloba Jean ya Gorbatchev. Donc pour dire que Kimbangi tozana a raison pe ba preuve ba témoignage des belé et d'ailleurs même ba nzembo lokola to compozaka te eza pe source d'inspiration toyebaka monene ya nzambe secret ya nzambe ezo confirmer que ye wana yango bana papa lobinde lelo réveillon na moto nyonso mabondeli totindiki de 22h à 0h ma te ya nguya mbotama ya mwana nzambe. Quelles sont les dispositions oyo bandimi basenga koyana yango pona molulu ya Noël?
Pona ba paroisse tolobi yango déjà bazolanda de 18h à 20h 21h oya linko tubela ba passer ba kotia banganga nzambe po moto mwana nzambe botama na mitema na biso na ndenge sengeli de 22h programme mabonde le bandi ndenge to sala ka beko to komi na 23h55 ba kati mabondeli ba mibongisi pona prédication prédicateur abongisami déjà na 0h prédication pe sima ya prédication exhortation to malende si ya motambo isi monene aza wana sima na ngonde baleki na théâtre ndenge abotamaki na bayuda ndenge abotami awa jemiki akosala mosala pe sima na yango toleki na mini concert c'est-à-dire ndenge toyemba kaka na dimanche na baparoisse nde flik pa na yo oyo pe alinga bandoto te lala na opongi 4h55 balamuki pasteur a rappelé programme ya journée ba tuti libonde no 5h bozonga bazonga balala kende kaka pona ko sokola kolia komela lata uniforme zonga na paroisse no ndenge to yaka kilte matinal c'est-à-dire 6h soki 6h te 6h30 de façon que soit 6h30 7h surtout bata musika balongwe ba tuti libonde le balongwe ba surveillant ba SPC ba scout même ba flitis mususu ba jeune en général ba libre ba encadrer bandim l'état lobito batela nzela tozwa ngambo moko ngambo mususu totike la population le calibrement biso kona tozaka discipliné bo bange zate ndezi sengo nzela ti na centre d'accueil na ba oba na centre d'accueil area ko longwa pona ko kendeka ba longwa même soki retard 7h de façon que avant 9h ba koma na centre 9h lobby programme ebandi po programme ekozala molai makambe ekozala ebele bangonde batiaka biso retard komi na Kasavubu to paroisse Kasavubu na Faki yango toyebisi bango babanda carnaval na 6h30 soki retard 7h de façon que avant 9h bakoti déjà na kati ya centre programme ebandi bazala te bayebake programme ekobanda soki bakotelema libanda batelema kuna de façon que programme nyonso oza nango ekokisama lobby ezali journée moko spécial tokoyamba autorité bakonzi baza invité na lotoma mokonzi abole bakoya malamu programme nyonso ezala respecté nde na suka kuna moto na moto aye na mwa makabo na ye offrande ndenge bible lobby mwa 3000 ya papa et surtout nsinsa neza mokolo ya kozongisela nzambe matondi atalisi biso bolingo natindi biso mwana na ye bato na mayele kuna bayuda bakena kobonzela biloko atalo or mire pe ensanse biso pe mondima mayele akobongama po asepelisa nzambe na mokolo na ye loka mapamboli na mokolo mapamboli lokola nga ndenge naza boye deja makabo prêt 3000 papa prêt nsintsani po na flatter mapamboli pa mfuma mbanza nyonso deja eza prêt moto na mayele na ye donc fete kozala matata na Kinshasa ndenge kozala na nkamba merci mingi awa tozali na paroisse sana ya Selemba ngai nazali papa révérend master sectionnaire ya paroisse en prévision ya Noël parce que tozalaki na réunion mercredi na papa représentant provincial ya Kinshasa na super solengue a instruire biso de façon que paroisse ibangise nyonso ekoyoka na sensibilisation ezala makasi bayebete komisolosolo na mbotama ya nkolo Yesu mwana na Nzambe yango wana biso mpe tozongisima te nde tozali kopetola paroisse na biso na langi ya sika po emona esika mwana Nzambe akokotama makambo ya sika mpe ezala donc yango wana andeli na kati d'ailleurs kutu biso tobandaki na biso kutu avant même Noël parce que couleur toujours reprendre encore presque à tout moment pour être visibilité ya sika emona na paroisse soto sisi nde tobimi libanda epuis toza na misala ya clôture kuna na se yango tozali kobenga bandimi nyonso ya kimbangiste esika oyo ozali à travers le monde sensibilisation ezala makasi ekoyokana po ezali likambo fo yeba na mokili mobimbe te tata ya lungana ye nde nkolo Yesu abotama kuna pa bayuda na l'an 1 na l'an 0 d'abord na l'an 1 parce qu'aye kobotama et puis ndenge abotamaki kuna na lokoso pembe aye kobotama sikoyo na lokoso moyindo na kombo ya lungana kuna na nkambo Si camion sont au bandit
Isopeto kumisaye Ona likambo oya joye Noel eza likambo ya molimo oyebike papa mbanda yaba nikoloba mbika esanzwa ngako yomitokokokokola mapete awa na selima olongo tozakaka na esengo na oyo etali Noele dongo sikopete milomoko bozomona deja bana na biso ya ijiki ya selima bazo sala deja musala bazosala deja musala bazokongisa paroisse na biso na tini etali joye Noel ngai nazaka na mama kesele nazopresentasa papa paster yango wana tosepeli makasi bandeko na biso ya radiokanisa tosepeli tobosani seleba ute tosali bien toza na esengo Noele napesi mobali nanga papa nzakala nanga fanitwa evangeliste mama nanga blabotama na sanda ya mele 15 me napesi ye mbote libota na ngai fami na ngai mbote Noele papa Claude napesi bango mbote bangimi na biso nyonso ya selema ijiki na biso ezosala ke selema wekongwana Noel emonana na tokeli bango joye Noel papa mbata oye kolo Yesu papa de alungana Noel Ngai papa, kombo na ngai papa Mambweni Kapoa Dieu merci. Nazali vice-président communal ya jeunesse awa na commune ya Selembao. Nde pona festivité ya biso ya le 25 mai, nde tomoni biso ba jeune 18 initiatives ya pour réfectionner paroisse, pour repeindre et puis pour cela moi ba retouche mike nozali komona wana. Parce que ndenge polisikapesaki simbolika na niveau ya Libomba epe ndenge na biso baparoise nyonso mpe baprofessiona kotiamo aleta nde biso baselamba zwaki mbele ya mokonzi koserie nde chaque année tokosalaka bongo donc le 25 mai ezali Noël fete ya nativité ya nkolo Yesu nde biso bagene ya paroisse ya Selembao nde tozali kosala mosala oyo likolobi ya perfectionnement mpe likotia peinture mpona korekisa pour ke mokolo yango akokoma mbanza ntango ye akobotama abotamela biso na kati ya mitemba mpe na esika ya petwa nde toli komona misala bateto ya lipesi butu moi na ntina ya mosala ya papa Simoki Mbangu Kiangani na kopesa message na biso bagene nyonso oyo bazali kolanda biso ya niveau ya commune ya Selembao alors bino bozali baresponsable na kati ya basection pour envoyer les voix dans les biso na niveau ya direction communale tozali kosala mosala to réflexionner par paroisse na biso kotia bapeinture parce que cette charge est pour revenir na biso la jeunesse tozala mobiliser derrière bapasteur na biso pour que le 25 mai ezala réussite pour na biso donc misala ezali ya makasi omoni ezali nango mosala kombo ezali ebele na kati ya bolingo na bomoko ezali papa représentant ya ville province derrière pasteur communal ya biso bakoteba nde tozali kosala mosala oyo kombo ya tata mwana pe tata moleko Noele tata Simoniki Mbangu Kiangani oye tata Simoniki Mbangu Kiangani oye tata Simoniki Mbangu Kiangani oye tata Simoniki Mbangu Kiangani mwanda kwelela wazola walembizola kaka e kaka yani kaka Noele
deja bilamba na biso tokoyambela ye mitema na biso banzela na biso pe tobongisi mpona koyambela ye Noele mibukama ya Nkolo Yesu biso tozali bamama 9 mois yango ekoki mpona koyamba Nkolo Yesu na mitema na biso mama okende na maternité mokolo koyamba ezalaka esengo toyambi yo Nkolo Yesu Noele mpona biso bamama mpona mokili mobimba asisi bona koma tata mwana mpe molimo mosanto amen. Na koma tata mwana molimo mosanto tozokumisa molulu ya nzambe na biso Nkolo zipafu mbanza afafuma mbanza azali Nkolo ya solo aza Nkolo to balobaki boye bazongisa boye te eza mpena bongo konga mpe namonaki mpe nalasalinga filme ne mobimba pamba te nazali na baduti nango amonisingaki ye vraimen azali Nkolo Yesu yango toza koconfirme ke ya solo mpe ezali Nkolo Yesu mbotama na ye le 25 mai eza ya solo yango tozokumisa ye Noele mwana nzambe abotami biso nde babaki nyonso natiki ebotana na bible yokotala Matie tikosotena likolo kuna tema mikomona nzambe alingi kobotami biso yango tokosepela mingi na esengo na mbotama ya Nkolo Yesu papa janoelangani salomo ezali bongo ezali ya solo mpona le ezala ya kala bakolobaki Nkolo Yesu totaka baduti na alakisi ngai mpe na filme na mobimba ya Nkolo Yesu yango tozala baduti tosepela mokolo yango soki bonakomata santo amen. Noele oui nabanzi bato nyonso babosalinga te Augustin Makesi Bikinga bokomisa commune ya Selemba nabanzi boyebi biso nyonso africain bacongolais église na biso Kimbangise tofetaka Noël na biso le 25 mai yango na l'occasion nazali kosouhaiter joyeux anniversaire joyeux Noël na papa Simon Kimbangu Kiangani mokonzi ya Bule pe conseiller spécial nyonso église na biso Kimbangise joyeux Noël na choral nyonso ya église na biso tombeli bino joyeux Noël surtout na koki kobosana te papa révérend Moteba ye nde azali pasteur représentant église Kimbangise na commune ya Selemba joyeux Noël vraiment mpona biso ezali feti monene ezali poso ya monene oyo bakimbangise bazali kocelebre bazali kobosana te bandeko nyonso baza kuna na nkamba bandimi nyonso baza éparpillé mokili mobimba na souhaite bino bajoyeux Noël et surtout na banzi boyebi événement monene elekaki ya célébration ya mariage na commune ya Selembao na banzi toyokanaki tokocelebre yango susu mokolo ezali koya bazali komilengele baya déjà kosenregistre na paroisse ya Selembao epai ya révérend Moteba ezali occasion oyo esengeli tosunga bandeko na biso église Kimbangise mpona nosala mariage civil te ngongi kokisami ngai mwana na bino nakosala yango po ete kombo ya papa Simon Kimbangu Kiangani mokonzi ya Bule ekende liboso dimanche joyeux Noël na église na biso Kimbangise mobimba Nzambe asala na biso. Na komba tata mwana pe tata mobomo sang batata pe bamama lelo ezali bongo le 20 mai journée ya paquet bonne fête na batata nyonso et aussi 5 na komba tata mwana pe tata mobomo sang batata pe bamama lelo eza bongo le 20 mai journée na biso batata Kimbangisa paquet oye nous souhaitons na batata nyonso to bonne fête bazali na Yerusalem pe biso awa la ville province à Kinshasa et surtout 5 jours qui nous séparent comme la journée tant attendue où ils allaient na naissance ya kolo na biso Yesu Kristo na seconde venue papa de bonga na kana ni Salomo Noël tozelaki yango ntango molai nde toye awa ko souhaiter ba joyeux Noël
ya liboso na tata mokonzi ya bule papa Simon Kimbangu Kiangani tata Molimo Centre na ba papa conseiller direct na ba mama conseillère na balongani ya ba papa na biso nyonso na ba mbuta na biso nyonso ya lingomba kubana na cabinet na collège Joyeux Noël et surtout na ville province ya Kinshasa. Joyeux Noël papa représentant provincial et longo na libota na yo Mobimba. Joyeux Noël na ba collaborateur, ba collègue président provinciaux ya ba mouvement nyonso, ba collaborateur na ngai ya bureau et ba jeune nyonso ya ville province ya Kinshasa. Et surtout na hiérarchie na ngai révérend Jacques Boutousi la président général, pe ba généraux nyonso ya mouvement Joyeux Noël, pe to bo sanité bongo pe to yebete Noël et pesami na fils aîné de l'église et c'est quand nde nazali souhaiter pe lokola na mokonzi na biso numéro 1 le révérend coordinateur national le révérend Lusolo. Joyeux Noël to yebi ke fête ezali makashi pamba te coaching eza ya kolenda penza ya kolenda et le coordonnateur provincial Joyeux Noël et particulièrement na district na biso mama révérende et get le combo ne biso batoko bima premier na kama na coordination na biso. Joyeux Noël na yo mama parce que coacher biso pena na ndenge ya ki mama mwelo nde zali pena kolenda na ba collègue chef d'établissement préfet ba directeur ba enseignant nyos ba élève nyos c'est notre fête ba itokotika la tokotonda na nkamba ba itozali ko kende e koyinda mabe. Joyeux Noël à nous tous et na ko profiter koloba toko fêter Noël na différence na Noël ya bato mokili toko sala différent biso toko fêter yango sur le plan spirituel tomi bongisa kolo Yesu azali ko kita akota yo na ko bongama. Ça c'est sur le plan spirituel yango tanto zali ko kota na centre d'accueil ko welela kaka ko liate welela nini kolo Yesu ka wazo botama est-ce ka kozwa place na motema na yo otiki ba conflit ba kotonga tonga ba montage oyo ba basengana oyo pesaka est-ce que otiki tango kolo Yesu azo botama et il aura de la place na kati na motema na yo. Ça c'est sur le plan spirituel. Kolia oui tolia ka chaque jour le lopetolier kolata oui tolata ka chaque jour le lopetolati mais la préparation spirituelle de l'équipe Mutuya, ba jeune, tous à la distraité, le yenge, l'ambiance, oui, mais tu y es bambotama ya koloyes, il nous amène quoi? Est-ce que yo kozo yango? Et par là, nous allons faire koloba, ils sont ba jeune, tu allez na misala ya nzanza bisadi. Noël koloyes, oui, mais attique la kabiso le kamuni. Totonga kamba, popazi na biso, et si là, c'est ça. Dernière parole na ye yango wana. Est-ce que yo allez kotonga kama nzanza bisadi? Est-ce que vous allez kotonga le 31 rendez-vous à ne pas rater pour la kotonga nzanza bisadi kuna na ba site ndenge to kablo. Osali yango, ozali ko sala yango ndekolo Yesu tango ko kita akobota na motema na to rappelaka ba phrase na ye. OK poser problème pas na ye akoyebisuka ngolo mobisam. Préparation spirituelle. OK pana ya ko yebisa yo mbika isanzo ngako mabeba boko la kate. Donc le fainéant ba faible toi na posa na binoté to ko boko la binoté et enfin totonga kamba pour passer la biso ici là soko kokisi kaka biloko wana akokita vandi na motema na biso ndeto ko sepela. Joyeux Noël, bonne fête na ba jeune nyonso bisika vozali. Merci beaucoup. Pona kosepelisa bandimi nyonso ya ville ya Kinshasa pona lokumu ya nkolo na biso papa Dialunga na Kiangani kolo Yesu de asali subobeli ni tikreka imoko ya kata osabaka kodema biso to kocha to komona nga papa Mabanja Godric naza ondimi na kati ya pawasa Nyangara na mouvement ya Sylvains Église qui mangi c'est tout ça le département ya électricité. Tout ça ni kubongisa installation ya lumière ya clôture ya lupango ya Mukonzi. Pour epesa kitoko pona mululu ya lubi ya 25 mai. Merci.
bave na biso ya liboso tokobanda epai ye moko mobateli milimo papa Simon Kimbangu Kiangani tokeye elongo na mama ya biso ya mabota mama Sidonie topesi bapapa na bamama conseiller nyonso mbote na bamolongani na bango ndi na epesa bandimi nyonso ya kimbangisme tosouhaite bango bameilleur vœux eke mbotama ya Nkolo Yesu ememela biso makambo ya kitoko ndenge papa alobaki na biso na fete tokoki na avril. Merci beaucoup. Na kombo ya tata mwana pemeli mosantu na pokwa ya lelo na lotomo ya papa représentant provincial réveillon eza na ba paroisse na biso nyonso ya Kinshasa. On lelo programme ezali à partir de 22h nde tokosala kati 0h après 0h nde bakora lepeko yemba fliki nde tokosala kaka mpona komarke boye ya mwana na Nzambe eza programme eza molai na pokwa po eza mokolo na esengo. Soirée musicale ezali donc bakoriste nde toyokanaki bakoya bakora lekoyemba lokito ezala nyonso ya malamu ezala mpona kosepelisa mwana na Nzambe azobotama ya mtima na biso. Pona carnaval bino bodomisani. Bon pona carnaval ndenge tolandaki lobi na monoko ya part représentant provincial ke tata mokonzi Gentini Ngobila lokola apesaki biso permission ya kodefile donc lobi bana Kasavubu nyonso tebete biso maka charge mingi pamba te faki eza pa ina biso awa tobandaka na faki nde tobandelaka awa soto bimi liboso ya centre d'accueil tozwi sayo toke na Prince Kasavubu na Ipak tomati ndenge tozalelaka do a partir ba 7h30 7h30 déjà carnaval ebandi de façon que tout ça la tour na biso normal et programme Lingomba pe ebanda na temps normal pamba te eza mokolo ya mbota mwana na Nzambe et c'est le programme na biso ya kilt et ça la respecter donc eux nous ça la carnaval bien que tokolala awa leona réveillon lobi à partir 5h tokozonga na bandako tango zongi na ndako kolala su pongité bongama mbala moko 6h 6h30 kota awa faki abandi déjà ko toute la musique na ye biso nyonso na mulongo na fliki na biso tout ça la tour de façon que 9h 9h30 to koti awa programme à kilt et bandi. Pour Noël, joyeux Noël, ya yambo epa ya papa Simon Kimbangu Kiangani molimo mosantu yende kolo na biso nyonso. Joyeux Noël na batata conseiller pe bama conseiller. Joyeux Noël na libota et santu nyonso. Joyeux Noël na papa président du collège na ba membre nyonso ya collège. Joyeux Noël na papa représentant provincial revenant Sylvain Swalenge na ba membre nyonso ya représentation provinciale. Joyeux Noël na bandimi nyonso ya Kasavubu ba chef de cellule ba chef de mouvement pe ba communion nyonso donc to ba ka bandimi nyonso en général. Joyeux Noël eza mo konesengo et na kobosa na pe mwasi na ngai te. Joyeux Noël na maman Laurence Bukaka Masala pe yanga ibana kuna na ndako vraiment to tondi esengo. Merci. C'est la compte nanga hein ça va N'appelle un qui t'a victoire. Ok. Ba Flori et mesana comment na bino na centre té ba eraboye komi côté là qui centre d'accueil ni pene memio avant boye na centre. En tout cas merci papa journaliste na mituno otuni ngai tozalaki mawa nanu mikande bimite tukomi mawa mais tango lobi kaka de la ville ayeko loba tale sengo ndenge wana yango to koti to ya kotia ba banderole to bongisa bisika oyo mwana Nzambe akobota malobi yango wana to koti na ero oyo kutu ba ninga bazana répétition ninga na tana awa pona kosala musala wana donc eliko loba tozelaki yango pe tango molai faki akoningisa biloko moto ya Noël to na yebisi yo biloko asikezali oyo na solo wakakeno kuku atavala patalo sosa kolata patalo lobi yango to bongisi biloko asikezali boko yoka yango yango to mo tina le sujet na campagne je pas journaliste biloko moto ezali merci mingi mbuta na ngai.
Bonjour, monsieur le journaliste. Présenter à notre micro. Moi, c'est Faustin Bazikani Akatoko, le DAF de la presse Kimbanguiste en République démocratique du Congo. Oui, c'est à peine d'entrer au centre d'accueil Kimbanguiste de Kassavubu. Je viens de constater que presque tout le terrain est déjà envahi par les gens. Il y a des chaises par-ci, par-là, on ne sait pas. Là où ceux qui viendront demain vont s'asseoir. Donc, c'est pour dire que le centre d'accueil est envahi. Il n'y a plus de place où les gens seront demain. Oui, l'autorité compétente de la ville de Kinshasa, je vais dire par là, les gouverneurs a autorisé qu'il y ait marche joyeuse, carnaval, c'est ce qu'on appelle. Et tous les fidèles kimbanguistes seront mobilisés pour le carnaval pour le 25 mai, le jour de la commémoration de Noël. Les kimbanguistes ont compris que la fête de Noël n'est pas le 25 décembre, mais plutôt c'est le 25 mai. Et c'est pas le 25 décembre, mais c'est le 25 mai. C'est depuis l'an 2000 qu'on a commencé à célébrer la date du 25 mai. Donc c'est plus nouvelle. Ceux qui ne le savent pas n'a qu'à venir au centre d'accueil demain pour écouter la bonne nouvelle ou bien la parole de Dieu. De votre micro, monsieur le journaliste, pour présenter le vœu le meilleur à tout le monde, surtout à tous les kimbanguistes en général, et en particulier le fidèle kimbanguiste de ma paroisse de Kitambo, sans oublier tous les membres de la presse kimbanguiste et tous les journalistes qui seront avec nous demain. Nous leur souhaitons la bonne fête de Noël, nativité, la naissance de Jésus-Christ pour sa deuxième venue au nom de Papa Dialunga na Kiangani Salomon. Na pesi ba vœu na ngai ya liboso na libota le santo na papa Simon Kimbangu Kiangani mokonzi ya bule na libota na ye mobimba na bandimi nyonso bakimbangisi esika bazali Noël na bango na balibota nyonso bakimbangisi esika bazali na bapays nyonso Noël. Papa toyele mpona préparatif mpo lobi ekoyinda mabe awa na katikati na centre d'accueil yango toyede kokanga baplace mpo baplace ekozala ya kotunda soki oye retard okozanga place mpo lobi ali mokolo monene mbotama ya kolo Yesu Papa Dialunga na Kiangani Salomon. Bote maman. Bote papa. Papa na yoki carnaval lelo na ba 6h na otala ratelki na moni papa Sylvestre représentant ya ville ya Kinshasa a s'annoncer lelo carnaval. Papa na bani de ko défiler sika na zalaki na ndako na esengo. Bon carnaval ndeza ka biso to plaka mokili kezali lelo mokolo na biso le 25 mai ekoyinda papa Noël. Mbote maman Annette Langa naza mondimi ya paroisse ya Bumbu. Tomoni ona bakiti mais le 25 mai zalobi. Le 25 mai zalobi papa esengo to na makasi kolo eso botami yango lelo toye déjà kozwa ba place pona ko célébrer mokolo ya lobi. Esalenge sengo makasi yango nde sala ke to panzana mokili mobimba ke kolo eso sa botama isa ya. Biso bandimi ya Bumbu ngana za mondimi ya Bumbu mena ya ko sala carnaval na Faki. Tozwaka sayo mapoto bayaka victoire tozwi yango rond-point Kipwanza tobimi triomphal tozongi centre. Na souhaité ba meilleur vœu nanga na famille langa mobimba na fiancé nanga Jires Nokwele na ba bébé nanga nyonso ba Gine Julia pele na bandimi nyonso tu ya Bumbu pe na base nanga tovanda na bango na Chenuda ba mama Judith Zuzi Karini na pesi bango bambote mini. En tout cas, nous sommes les campagnes malam, nous sommes déjà centre n'engezali donc tu éviter ba o ba koya ba 19 sur ba place parce que ba kit sera déjà et bien minto plus de 10 000 chaises c'est que déjà donc o ezawa tu éviter so ikuto koka donc lingolo baké no wala tout ça no wala mo sakana ngote lingolo ba ba banda basa mais fort ba kota po ete no wala tout to moni ke koleka ba Noël musupo ali ko so kene na ngona to mona li rote ba to bana ba Noël donc fait biso les kamalamu condition ezaka nango penza pas cité connaissaka ka mutena 500 francs na ye soka za na carte électeur atiki pour que tango kozongisa tozongisa be carte électeur na ye ezala kaka nde bongo.
Ya Zozo, Merlin c'est un poule la femme à mais l'éducation c'est payé ça ya o tang poule na bureau na bien tang poule. Wana beau frère na biso photo zwaka yenga zokota. Ta biso nini ele. Ah papa na ngai na tonda mine sengo makasi kutu musala na kati yango kato. Donc lelo eza benda bika papa. Na ko kanga déjà place pour na lobby na ébité centre ce qui bat ba okoka. Pour na lobby ezali mbotama ya kolo na biso yesu masi ya papa dia lunga na kiangani. Donc oya kokisa makambo nyonso. Wana lobby on a déjà kotika. Bon, na souhaité ba venanga tout d'abord et pas ya mokonzi na ngai oya zo ko diriger mboka mobimba, mokili mobimba papa Simon Kimbangu SKK. Papa Simon Kimbangu. Et puis à Mibale na ko souhaité moi si na ngai mama Pamela kiwa bon. Moi si on a lingi na motema, moi si on a zana na kata mokili mobimba, na zaka na moi si mo. Bamba te na to saka mibe ko zo. Merci papa. Se présenter Beba cadre. Oui, papa Albert, secrétaire général à service à protocole Kimbangiste. Vraiment, pendant que vous avez un assainissement, pour que lobby na butu ya lelo pour na lobby moi na nzamba zo botama. Yango tozo milengele makasi ba ampoule to tcha na pasteur communal, to assainir ba milliers donc tout ça vraiment na ba préparatif makasi pour na mokolo ya lobby. Donc ba vena d'abord et ba comme konza boule. Te mokonza bilomba pe ba buta nyoso pe pa libuto na ngai mei. Merci. Sola kombo ya jalungana